Hugues la coiffe Ikote. Et enfin, je suis arrivé. Salon Hugues la coiffe Ikote. Non seulement c'est un salon de coiffure, mais aussi une machine de transformation des hommes et femmes. Regardez-moi comment je suis. Vilain. Mais attendez, 2 minutes. Bogart. Vous allez voir. Hugues la coiffe Ikote. Votre salon de coiffure mixte afro-européen situé sur la Nationale 3 au 174 avenue Aristide Briand, les pavillons sous bois. Pour plus de précisions, veuillez nous contacter au 01 41 55 00 00 ou encore sur notre site huguelacoiffeikote.com. Nous sommes ouverts tous les jours de 8h à 20h, même les jours fériés. Hugues la coiffe Ikote, l'homme qui coiffe la ville. Hugues la coiffe Ikote, le salon de coiffure mixte afro-européenne de proximité. Au 174 avenue Aristide Briand, les pavillons sous bois sur la Nationale 3. Un seul numéro, 01 41 55 00 00. La beauté de votre chevelure chez votre frère. Hugues la coiffe Ikote, même père, même mère. Chikicha, chikicha, cha cha. La beauté peut tout changer. Salon Hugues la coiffe Ikote. Quelle beauté! Sexy pour les femmes, ndindindi pour les hommes. L'idée sur Napodou. Cathy Yembe, Gertrude de Bronze. L'idée sur Napodou. Étoile brillante Myrna London. Sabrina Kapinga. Osopie. Halendeko ya mosi yaka. Nazana motuna ndeko. Nalingi na tuna yo. Esiba kata yo. Bilamba na bitumba. Esiba fiba yo. Imbongo na banki. Esiba matela yo. Ntete ya manga. Esiba beta yo. Kata kuna bitumba. Esiba fipisa yo. Mokuwa ya makoso. Esiba kotisa yo. Mosapina lisu. Okay. Glody à Weli. Bonjour, bonjour. Fais ça code, papa. Mais papa, j'ai un service et partout dans le monde, au Canada, États-Unis, partout même à Londres, bas c'est le calamité, j'ai un service et j'ai comme un service là-bas. Là bien à moi, hein. Pour y aller habiter, Samy a yébi que j'ai un service et ça n'a rien. Mais puis vous allez prendre et comme à Paris. Ah, on a besoin de Bretagne, on a Nantes, on a Pontivy, on a Saint-Brieuc, on a Loudéac, on a Angers, on a Léman. Si on a formé les Moussoussou, on a Paris. Bambo que bénéboy, j'ai un service. Bozama Kambo, Bana Poto, Bana Mokil Mobimba, partout dans le monde. Après ça, Moko, na Chibé, service. Sainte-Thérèse, na Chili. Station Sainte-Thérèse, na Sibanango, en force de la police. Kuneba kangi batu, awa yo kangi koli. Chibé service, ayuna. Nabi ke ba fanatika Congo Promo, ba Hollanda biso ba fanatika Raf Ngindu, ba bidon Congo Promo. Promonde. Bénissons Congo Promo, Raf Ngindu nde. Mais balobi met les talons Raf Ngindu. Faut mettre les talons. Raf Ngindu. Congo Promo. Merci Nada bena fier na Congo Promo. Et ça sito bena no number 1. Donc sito bena intellectuel. Boss Raf Ngindu en tout cas na passivement bambot. Raf Ngindu le présentateur la force créative Congo Promo. Congo ça la force militaire na Congo Promo. Et faites comme moi, allez voir Congo Promo tv5.com. Donc au nom de Jésus-Christ nous bénissons le Congo Promo. Avec Raf Ngindu, Congo Promo ne tombera jamais. Piccolo Congo Promo nde. Ouais, balobi Raf Ngindu. Congo Promo toujours, grande puissance. Come on. Congo Promo qui torcos net in a film. Congo Promo babunda na nango. Raf Ngindu. Congo Promo.
Bonjour très chers internautes, bienvenue dans votre grande émission qui vous aimez beaucoup, Babango avec Yves, Ipan, tous directeur des infos. La fin de la série continue toujours dans votre site Congo Promo TV avec le boss américain Rafungindo et boss à Dallas. Merci à toi, Rassikang le super pour qu'on m'emmène les voyants RDC. Merci la bande de Couture pour sa confiance. Là je vois déjà mon V à Cathy Dominique Kele. 100% Moussakata et Nabossanioté, le président Claude Nomba, c'est le gars nord, à Total Abisso, Nabossanioté aussi, le président Mabizi Kakou, sans oublier le président Guillaume Tissoka, le président du Congo aux États-Unis, et la Pessimot aussi, Navé Nabisso à Kati, Kaba Kaba, on chico dans les champions de Genève, Nabossanioté, Maman Nabisso, Billy Vumuka Fondation, tous sont bavés venus orphelins, et Nabossanité, Pangidemo, à Monica, à Cancel, c'est toi parfum, Yoyebi, Balobi, Tunga Natunga. Nabossanioté aussi, notre maman, Émilie Zemamoté, mais à tous Pépé Lambeto, le maman Likelemba. Et grand merci aussi à toi, Jean Moulouma, qui est sorti de Bruxelles. Et Nabande connu surtout au Pesaka, Bisso, encouragement, Namoni, c'était qu'un temps Roda, Bébé Français de France, Motema, Yadjani Tonadio, ainsi que notre ami, Chris Etemo le futur, Papa Nariben. Nabande connu surtout, voilà. J'étais souligné que nous sommes déjà avec le révérend pasteur Kossi. Au moni malamako pasteur Nabiso de la foi Jean-Paul Mayata parce que lelo a sali action moko na bandeko au bazani l'hôpital azokana makamusu sur bien balasima et to lingate to bomba maramboyo nzamba sali à travers mosali naye aussi na bandeko ba l'hôpital comme na bandeko na souffrance dans la carte hôpital en tout cas tout le ba minité mais Natande yo mesa masanjoli mokonzi Yesu Masia. Nalambeli yo masanjoli po ete bilei na yo eza masanjoli. Alléluia. Mwana komba nene? Elonga louange. Ok, merci. Na mwana otikeleka yo moko. Ok. Zobima déjà certificat ya mwana to kosambela pona mwana. Comme nous dit, Elonga louange. Père très saint Jésus-Christ de Nazareth, merci pour nous Nikona Bisso, au permettre de Tesika Oyo, et nous permettre de Kutana bébé o Elonga louange. Kolotika Olongi Saïpe, ba louange que tu pas noé ça manakata vinaye. Père éternel, moi na oya botami na kata libote ya botata to maman. Mais na kwesi influence nyo sabalier ya botata to maman za na nguyete likona Elonga louange na zinge na sema kila na Yesu Christ wa Nazareth de to sambeli. Amen. Ok, merci beaucoup, c'est expliqué à moi. Voilà, merci. Tout le monde. Voilà. Voilà, ndeko. Sentiment nous avons le loco mon pasteur Kossi à Outiko Bimisayo et aux alliés maman Suka au baninga surtout bobote na bamba bimi. Voilà. Na komisi nzambe. Na o ya sali na journal lelo. Na habité so akoko protéger nini lisusu. Faut tombola kombo na ye. À cause de parapluie coussin et tous les jours à Zalaka na pour ndima kiti na kati na temps on a vendu na lali bala musingai ozali banda nzamba zwa lokumu abaksa o ezangi lisusu ekoko sila suite za mbula mapambu Nicolas Bamonde mwana na biso azangi papa bien papa zali possibilité des athées te papa zali mais à loin msala ah oui le basuko na ndo batala au libanda mboka bazali batala par rapport likambo komela kio ba mona ngana pesi nzambe merci na likambo ekomelinga na boti mbala lo msala naza makoki te en tout cas na ndima kite na pamboli nzambe na o aselinga na journal lelo nyonso eza lokumu na ye apambola mutazimi simbongo donc azanga ka te aza intervention na ye partout à kozala. Merci amen. Sikawa okelanga lelilingi pena bokokani boyo na lumba solo ya bonsambe boyo pene na bato mwana za bien par rapport ndeto yela ki siko ça va mais loko vanisi biso awa mbongo ezala ite papa donc na kumisi nzambo akela likolo na se na yebi na ndimi siko ka yebi ngai pona bande ko mitungisa nzambe na osala nini na soutien te na sana aide te tant sous tozolala nzala tozuite bana oyo da oba uzotanda ku bazoya baza kolelanga mama nzala eluna opia bango ezate susi wana ezolata nga motema ezalaki bien te nasala ki prienga binzambe yo otinda ki korbo
ayaki kosungeli bunga okotindelanga kobote vraiment na bande ko senga soutien kaka ya nzamba monanga armée céleste assistenga pona longwesika souffrance ndenge na longwe nazokende be papa na ebite sengwa modèle nini nzambe nanga wana wakeli likolona se amona yo azongisa papa a multiplier lisusu pour grâce au papa na satanda kinangote. Voilà. Merci maman. Bible dit le temps des miracles n'est pas passé et n'est pas fini. Nzamba yoka mabonde na biso. La prière c'est une force. La prière est farce mais sa force. Donc nzamba yoka libonde li et dina bino yango yo de sortie bozo bimoja kala mingite. C'est beli pona mwana na ngai to longwa kati ne sika oyo. Bato bele bazoba mwana bongi me bulungwa mupepe muso eko yanga binzambe bomba kaka. Pour mbateli malamu zayo. Lokwa nza na confiance pa na ye. Na yaki pe par la fois papa. Ata 50 fois ezalaki. Mais na kama kila awa basungi biso. Ba système wana bien ba tie makila ba sali nyonso simande to koma ko bunda ko pesa mbongo nzambe pa mona bato ona kutene na bango an hôpital po hôpital musume ma sœur ba boya ka papa ba boya ka me awa sa eloko vraiment nazani sengo makasi nzambe na ngamona bino atika bino te azala na bino butu pe moya bundela bino nyonso ko telemela bino papa ezala na nguya te kombo na isumasi tendre Père Jésus-Christ de Nazareth na maboko noto recommander mwana oyo di nzei na maboko na yo bomba ye Seigneur loboko neza likona mwana oyo protection likona ye makila Yesu Kristo zinga yo batelama na sia makila na Yesu Kristo na Nazareth na kombo na Yesu to sambeli amen amen papa. OK nzamba batela bino ke malamu merci beaucoup mama Sunda Lilo basuka mama olingo bakisa susu keza boye nazo bakisa pa bandeko nanga ba chrétien bibe bi moto olia na motoki na ye ezo senga ke moto a travailler mais na minute onga nazo travailler te na charge bana 6 na bokolaka na sana mobilité na conjoncture lelo en tout cas na okokate tinde pe komi ke mwana bele zaka ka suite ko lia pe ya mabe ya nazolela pa ndeko nanga ba chrétien oya monika koza na mwa musala moko boye choix ezate ke o musala nini te na choix te o akoza na mwa musala moko ya koko benganga comme ça tant nazo travailler na zo mwe loko wana esungaka nga na futa ndaku esunganga pe na boko la bana oyo poso pe na boko li bango te loba kwa bakulu na ba fazer ekozala kaka pasi lokola na sisi kama moko te na tata na bango kenda kilo o nazo mema ileki makasi ya nazo lila kaka mutu nyonso oyo nzamba ko beta motema na yeke azana mwa musala mwe na sali la kaye na sana nga disponible pona sala yango na zwa ka mwe loko we edengai tango musala nini uzosonge papa misali zebele so na biko teka pona sana na fond de départ même musala ndako na kusala yango na kusala musala ndako ta pa mutu tango zo pesa nga mwa quelque chose na futa ka pesika na zo vendre po isika na zo fa na futela kango alors mama nanga zo ko si 82 azana maboko nanga nazape na aide pensate soutien pensate soki basungi na mbongo osala na ngoni so ba denga na mbongo na koluke loko moko boye oyo bando produire pour pe bango bazala malamu neti so bosa mo mbongo il faut combien mon mbongo papa ba fond isa na ngo ebele muso ko ba na 50000 mukwa muso ko ba na 200000 muso pe na 300 400 ndeka oyo ko pesa melanga na maboko na koko banda nango na koko insister ke il faut na nubwete oyo na nazui ekosunganga même na makala même na nini ekosunganga kaka merci voilà Dominique Nkele 100% Musakata a donné à tout le monde donc pasteur Kosi et Nzamba Sungi a tout motema nae pour que lelo asala acte oyo et aussi ezali mukolo ya anniversaire na ye nde permettre que asala babiloko ebele jour anniversaire na bango balingaka kokende na ba boîte kokende ba place boye ya ndenge na ndenge mais songolo pakala aussi bakendaka mais lelo Nzamba sali pasteur Kosi aye kosunga bandeko na ye ya chango awa par rapport à maladie baka obata na ngwa grave en tout cas sans plus tarder toujours ndeko na biso mususu etikali awa justement pour deux personnes ba sunga bango voir tout si ça na bango et puis to kende Sunda moi na komi bien siko to bandano le 25 tout à kozala awa na 9e mois to ye moi na zui traitement bongi to futi première fortune to kena msonda
mais tokomi ndako taka sata na mayele mabazala nao amekaki suku koningisa azongisi biso su en tout cas ti tozongaki awa papa kuta azosala te nayesaka nzanga binzambe papa kuta azosala te mais yo mwana oyo po mwana oyo nauta kopedre mwana moya mwasi komba parfaite mais tant on a besoin kazima mwana oyo nayesa nzambe mwana aza mwana bilaka soki pena aza bilaka azonga susu mais tina azwaka ye mpe su ya mwasi azongi en tout cas esaka mpe esenga mitema na biso nyonso nde na encore pese mpena komba la joie maintenant nayesaka nzambe ngabi nzambe soki mpena la joie mpenza yo yebi ye nde nazongi su deuxième tour nazanga mpe na likambo aloba su te donc ndeka na ye susu nebandeli nasuka yo moko osala mais ntango na ye badocteur baconsulte mwana bainsistaki na kotie scanner mpo bayeba eloko nini oyo ezoderange mwana motu poti pour le moment mpe scanner yango makoki akotie scanner toza nango te tomonaki tozovanda ka awa tratime esili babimisi biso farti mpo toluka mbongo scanner tokotila mwana scanner makoki scanner eza te ya farti mpe tofuta mpe mbongo ezomonana te manda te esaka nzambe wabi nzambe yo oyo opangisaka pinzoli ya bato yo oyo okitaka mawa mpa bato monanga kaka komi nasaka nelanga na yo monanga kaka po naozala makambo su nakolobaka te na raisonne nazonga mokutu mama nanga kutu aza pe nanga mona azokoka te mo scanner yango scanner nga esali mama tika mambosana totaka nzambe oka asalaka ye moko aosala nde kaka apesa yenga la joie nde mpa osisa makambo wana nyonso esengo nanga kala moni un mois mobimba nazopota na koluka scanner no nazwi nanga te me mwana nanga aza vie naolamuka na ye naozala na ye yango mpe ezofortifie ngo ezopesaka kaka makasi obelaka kaka nzambe wana mpona omonaki nzambe alingaka mwana oyo tant tomonaki lobi toye kozala message ke te mosani ya nzambe moko aye antuka na sekela ya makasi mpo magena nazwi scanner te mais elongolinga nanu liboso na pa moko no ya liboso mais nayebi ke nde nzambe abandi kaka boye ya scanner mpe nazwa yango yango nazaka na ondima nayebi ke nazwa yango en tout cas papa nzambe apambolo vraiment apambolo abakisa mpenza oyo ezangi na ministère na yo afortifie yango lisusu po bango bazalaka bata liboso te bazala mpe batasuka te misala no ekontinue eganga don nzambe alola mona mpena misala na yo yango kana ezali na mpenza merci nzambe azolokumu elo esepesaka mpo osambelaka bibebi fo eza ferme assurance eza démonstration ya likambo moto amonte maza koespere osala mabongo ndenge oesperaki na foi nzambe ayokisaka kondima na biso soni te ayokisi mpe kondima na soni te de sorti yango oyo esunda obima na kimia nzambe alola oyo abandi na bino makambo oyo akeyona na suka parce que nzambe oyo tosambelaka aza nzambe ya makambo inachevé te me nzambe makambo eza achevé ti na suka scanner nzambe ayeba nzela asalaka aza na 1000 solution mpona kosala na vie ya moto donc yango wana tosambela tendre Père Jésus-Christ de Nazareth na recommandé mwana oyo epai na yo bomba mpe batela ekolo esika bango bamoni basuki nzambe banda tika makambo bo nzambe emema na vie ya mwana oyo la joie ne komona eza la joie esengo kolo tika vivre esengo parce que bibi la joie de l'éternel c'est ma force tika za la force ya mwana oyo la joie na kobono Yesu nde tosambeli amen. Ok, merci. Maman bon toyebi te papa tant toyebi baminganga topesi plainte batali baminganga oh mosusu akoza na méningite mosusu boye mosusu boye mais minganga batraitaki méningite mais bamonaki mwa abandi kobouge liboko yango na likolo ebandi kosala ebandi kotomba nde bainsistaki biso tokote siko radio scanner mpo na scanner nde yango ekolakisa bango bayeba vraiment ke soki mpena mwana oyo juste ya problème oyo ya liboko wana likolo eutaki na nini yango namoni bainsistaki biso tokota pene scanner nde na minute oyo quand pasteur aide biso asungi biso mpena mpona farti tobimi nayebi ke totikaka na problème siko scanner nde tokoluka siko makoki wana lisusu mpo tokote scanner toyeba siko nini oyo vraiment ezotungisa mwana ezosenga combien mpo mwana akota scanner aza na age nini bon azokokisa une année de 27 sikoyo ezosenga biso fo tozala na $180 po tolekote scanner sikoyo likambo AVC nani abimisi yango nani ayesi bino eza AVC est ce que ndenge bozolala na ye bozoremarke liboko moko esala te
bon liboko ndenge azwi traitement liboko nani kolebandi kosala siko tomba docteur bamoni ke loboko nani kolebandi kosala yango banene soki tokotie siko radio na scanner parce que y a ba problème si c'est aka ewitaka déjà na mutu ba maladie mse ewitaka na mutu soki bandi ko compliqué omoni ekabolaka pe mwana mais na biso nde na bomoto po biso toza na mayela ba docteur ti toza pe na mayela nzambe te donc nzambe apesa biso kaka mwa discernement po to comprendre aka moke te etant que tosalila ye yango tomonaki ke te peut-être yango tolobaki ke peut-être ekoki kozala AVC mais tant to pousser un côté ba médecin mais si biso ke te faut to kota nde scanner pour te confirmer ezanine mais tomonaki ke tolongolaki mange AVC po tomonaki le boki bando sala le kolo bandi ko sala mais mon corps vous a bien moi on dit que ça ma fièvre mon ba fièvre bon vendre peu 4 ou 5 jours fièvre exacte mais tant moi fièvre menti sous alors on ba insister ki kaka fo ba sala on peut ba mutu na yeza na problème ya nini dès kazana moi na mukie ko landela ye po ebebi sa ita la alors on a bon papa na azali mais mito ndazo sala ti yango eloko pena ezotu ça papa na za chauffeur a sala ti soka za kina musala na nde na yebeli papa na bango na ndenga azala na bana na ye aobunda pena po sala mais tozala bana misato mais na miso nde makoki nde zate yango pene loko nde to vanda kaka nde yango ne zate scanner c'est le lot $180 mon ani beaucoup de scanner donc na le passo 180 mon ani yango yo na kena les rochers pour na za pena na bon na bango déjà ba pestenga bon donc bon ka nde zate donc soka mbongo kaka nazwi kaka bon na keti na les rochers na salir examen na ekopesa ba médecin réponse examen voilà maintenant solo na bandeko ya changu solo na bandeko ya RDC mo bazotalo libana mboka et surtout ba o baza ba chrétienne oyibisa bango nini par rapport ya ka uzana ngona kati hôpital lelo bon non singa bon kaka bandeko o baza ba chrétien lokola ngai o ba yebi nzamba en tout cas ba soutenir nga kaka na mabondeli po nyonso tolonga ngoka na ba prière parce que na ba prière quand on est na kosa prière na binzambe sima mutema mutu moko boye mutu ana pa bimi ndeka to bana ba kanzambe na kondima ndeto ye yo sala pe to moni penza mbasali lelo pe na okenda do ti pe na okenda ko bamsupe ba kama kaka ba ye mais ba comprendre ta ye ndenge nini aya on a senga pe kaka na bandeko na ngo baza ba chrétien to bondela nzambe to bika nzambe mo to bondela kanzamba sunga vraiment afungola ba porte bisike zaki akokangama na butu akoko na tozo beta vraiment dans nzamba fungola po aya ko sunga ngai nazo ambon scanner na kotsa mon scanner pour moi na pas wa kimia pourtant moi na zana kimia ngape na zana kimia na c'est la penzambe na ndenge na lingi maintenant na za condamner kana mwana boye na kokate na temi o kende intercession na ko sala ngote o kende o kambe kodim na ko ke kambe kodim te parce que na zala na mwana bo pour na travailler na kambe kodim na kambe intercession mais na ko sa misala wana te vi ke na zana yo kanga mabwe metant moi na za bonne santé azo saka na osanyo so sala nga pour na travailler misala nga ndenge nzamba tinda na sala na travailler c'est bon merci maman mbote maman mbote nani matondo kanini eloko nini commission na kati ya hôpital awa et pas tomoni oyena mwana na yo kaka ekomisi la biso awa azalaka na kaya makila alongwe na kaya makila sikoyo nde pota sikoyo ndenge babanaki kosimba ngo bien ale sikoyo ekomi ko nde ko maka nde tozabo sikoyo nde eloko tozozela kaka nde facture soki azongisaka ba fièvre te nde tozabo facture mbele se bimaki pota ngo eza ndenge nini pota nde ndenge abelaka bongo azwaka nde tunga pota sikoyo bando pawo konde mbongo azwaka to loba to ngo sali pota to ngisala pota te yebi te papa soki pe bakotelaki yango soki pe ndenge nini toyebi te oui komisa yebo bien parce que na monde déjà na héros azolela makasi est-ce que na butu azorata kolala la kana ye bien siko lokola zo mona ba teleki boye yango azokolelela azobanga te potango oyo na yebi traitement ni azozwa parce que moi na ko rester comme infirme te azwaka nde traitement ya bien penza ne ba binga balobi ekosila ekosila po ezalaki ezosenga sikoyo pomade moko po ekausa osome on dépend pomade wana fo ya lobi en tout cas pena nzamba asunga bango kaka
nzamba sunga po totala kaka ka utoyelaka awa ka ya pasi penza nzamba sunga bakila bino penza o ekoki te papa ici. C'est bon, et na hôpital oyo ayi kosala geste moko kobimisa ba malade oyo bakangama et cependant te okutana kamoko je pense que taye moko aza surpris pasteur Kosi à nos côtés et ka oyo moni ndeko ya aziki lokolo boyi. Donc merci papa Rabi, papa Yves. Zapasi ton azoki explication babinde kwa lalaki na mwinda ba mwinda ka deko za pasi et bougie mwinda izi bande ko to ba pantalon jean ti si comme une hypothèse qui wana et ba rekomanda inde ko liaka mingi misuni pona pota et botava mais possibilité pepe sakité ti ndeko zape awa ezo singa bambongo ebele succès na oya mukie o nzamba ko kolekisa maboko to sali auto ko sala et tozo singa pe aide na bandeko nyonso oyo bakoki kozwa pe soin ndeko na biso et les fils qui un petit komona na pona ko soutenir ndeko vous savez ko senga boza na tiki na biso tina TV mais pona moto et to yoka sonita ko senga parce que na sengite ponga na lia mais to sengi pona ko soutenir ndeko. Aider les malades, c'est biblique. C'est biblique. Donc c'est biblique. Matthieu chapitre 25, verset 38, Bible Biango. Yesu a bien dans l'hôpital. L'hôpital qui a été. Bolisa ingate. Bayoko batu temps on habitant bosali comme bosali pour nanga. Donc so sungi mutazo bela. Azana kat hôpital. Au rang de l'hôpital visite au mutana prison. Ils ont contribué pour na Yesu. Donc au sungande ko za ko sunga Yesu parce que Matthieu Matthieu chapitre 25 talango romonango. La potable en tout cas ça passe mingi et nzamba salangolo soki tout ami papa maman de comme moi aussi que hésiter tinda quelque chose et comment pour nous soutenir de konabiso. Donc c'est ça. C'est bon pasteur Yves, là je veux que intervenir en tant qu'humain par rapport à cas au Kotiboy. Qu'est-ce que tu peux dire na ba fan na yo na ba landia ba émission na biso? Voilà, ça fait très mal. J'ai de larmes même aussi. C'est bien été et surtout na auto côté na moi c'est mon qui est na moniango et toucher na makasi donc na ko lo baté donc tout ça kana bande robota la biso libana mboka ce qui vraiment oyebi pasi ya mutu et posa ime ya solo il faut songande ko le qui no bebi saba mbongo na ba passe au kindaka wana e ko botisele le côté et au kinanga 20 mais mutu ko songande yango parce que nzamba lingaka celui qui donne avec joie nzambe pas ko bakisela yo sozo pesa na sengo nzamba ko pesa ebele parce que atali o pesa ngote parce que te o pesa kana sengo parce que esunga ndeko na biso en tout cas ravi ma vie on a cogité donc c'est n'a pas si moko je sais pas. Sois fort, c'est pas facile. On a mon ça m'a fait aussi très mal. Et ensemble, on va tenter de faire parler notre ami qui est là, ce qui est Azoloba Naï, éviter. Est-ce qu'Azoloba, ouais, il parle quand même. Nous allons nous approcher à côté de lui. Et voilà, Yves. Et Ndeko, bonjour. Bonjour, papa. Kombo Nani. Yannick. Yannick, depuis combien de temps est-ce que Mikoloboni? Ça date 3 mois. Ah, dana kuksi 3 mois. 3 mois. Et oui, vous pouvez seulement mon cœur rencontrer sur le Kambango, il y a qui n'est pour la porte comme un boy, pour venir à pieds au bima, voilà. Bon, Zaka papa ndi bobeti mwanda mbona mais les alaki qui dans un ndako, azaki ko déplacer na ndako. Na vandi, netika moko se reposer. Ba minda oto, ba tox ozaki na mwinda te et aller na nité. Si nye sake somba, il faut aller la mingi oyo. Ba minda na ba tekela na ba balabala. Ataka na liko misa. Dès que ngana tikala tellement fatigue. Na vai na kit na juma iko na tina misa. Okende na tibongo pantalon na ya jean. Et toucher ce qui peut na mwinda. Mais ils ont des makulu na matiki na minini na comprendre na sécurité. Mais ti bandi ko pela bon ti ko manga na suka bunya tikala pe ko yebete. Indeko na rana katanda ko nalanga moko nati eloko ebimisa na kata ndaku na bima libanda baninga ba sentir que moninga na zui passe na yeba pete po banga ba okutambika na kata ndaku ke na zui pe passe ngani so mais nzambe kaka bimisa libanda tinde baninga msuba ko yeba ba 21h si ba baninga msuba ko zonga wana si ba mikolo msuba ko ya sinande ba yakana. Yannick
kozala na brûlure ya boye esengaka mbongo ebele mpona basoin nani azozwa charge na yo? Bon, na temps oyo nazaka na mama donc moni liboko moko na grand frère akendaka nini côté ya makambo ya baconscient ya hôpital grand frère moto alandela yango me makambo so ya makambo basoin mama donc ya bagrave mpena baza te oyo nde eza nde mpasi yango na parce que soki moni ewuti ezala mpe nde mosusu consciemment oza na likambo moko osala te pa motu moko be soit eza likambo moko neti oza chauffeur ntango mambo wana ekuti kosalama kaka mama nde bazalaka agité aye kozwa foto akenda ngo ntina baeglise babike moto nakita na motuka na ye soki akiti na motuka atikaka biloko mo mabe na sa bakiti ye atikaka biloko na se ya bakiti na client wa mataki chauffeur oyo azali nga na chauffeur donc nayaka koyamba motuka nayaka koyamba azalaka liboso bamama nde bayaka koyoka mama wana église bongo ke aza na problème te parce que ka ute kokuta nango soki alaka ke ayebaki problème nde mwana na mitu aza te premier jour kaka makambo wana esalama nde po en tout cas papa ya kotala boye bomoni kutu mwa somo dès que ezala ya dégât wana bino nyonso bonga bozala te parce que ezayaka mpena donc ya donc ti omoni ke ezokoma boye kama hôpital mpe ezosala donc omoni ke nzambe kazosala na mo bamoyen kamike wana maintenant okoloba nini na ndeko wana oyo asali yo likambo boye parce que ntango balobi na hôpital okoloba nini epai nzambe oyo asali likolo na se atotala biso par rapport à maladie oyo ekomeli yo to bien maladie parce que ekomi déjà ndenge wana sens wana siko papa ezalaka bien soki oyo mpo mesana na likambo ya bongo neti nga nayebi nango te akobanda kokekota wapi mpo bayebisanga ke esala boye donc eza kaka ke lokwa nzambe asungai nga nazomona bon sikoyo babesoin kosuba mwa zongo ozosala ngo nde nyonso sur place kaka ya kolamuka kaka batili mpo batili yo nini ya kosuba kolamuki lie makambo nyonso donc bandanga na ya 3 mois awa libanda na mona ngo te oza na bana na mwasi naza na bana na mwasi mwasi asi lokakona na biso mwasi nde aza na bana baotanga donc dès que toza déjà bazotanga Minerva na bango banani bazokuta parce que c'est que ça kala mingi te c'est là 2 mois et 3 mois comme ça je crois siko pasi kande yango na so betsa basusi yana nyonso oya contribuer sous maladie donc pona nga na tindaki mabalobaki batika ba chômer tellement nga mo na zo charge na bango eza problème te ba chômer te pona sentiment mais ba chômer pona passion na zana na tinde maluba bongo bon na éviter o asali fort na ye bon zamé pas abatile pona nga ba chômer na bango. Voilà, il y a des gens qui sont là. Oui, ça va nini. C'est un merci. Nandingo bo, je courage au monde sur la place va pas si boy. Ils ont la peine ba libosoté. Ils ont la peine ba mosusu parce que capé le boyer. Dès que mosusu pe kuna azaya ko buka ndoko azaya mabinde. Donc bien sonné ça peka baka. Mais ce qui nzambe awando sunga ki on est toujours là, toujours comme un reportage na biso oyo, to est dans l'hôpital oyo à na Kimbanseke, to écoute maman moko et balobi ke yaza na libende na nzoto, c'est ça. Et maman Mbote, papa. Oza na libende na lokolo. Yango ezali. Obukanaka? Na bukanaka kamino taneta kinga. Kamino nataki zo kiwa. Na utana na église. Uti église ozo nga camion ye nyatio. Siko semi ko boni. Mana kota na 3 mois. 3 mois ti siko 10 mois. To kota kwa 3 mois les 9 na mars. Les 9 ti siko. OK, ba côté na mars ti le to comme en octobre maman zana libende na likolo, il faut ba longola libende yango. Faut ba longola libende. Mais je sais ngambongo. Nga papa na moto kufutira ngambongo te. Nga mo kaka. Na ye mwana mwaso yana yawa. Utaudi jasasi na ngai ayate mobali akufa. Okoki koyebisa nini epai bandeko bazolanda mpona misolo ezosenga. Soki moto akoki kosunga yo moto amotema malamu. Soko moto akoki kosunga ya motema malamu asungi ngai.
C'est bon, merci beaucoup ma Coco. Et tozana moi na mpandi et mbote mama. Mbote papa. Lokolo ya mama ebukana ezosenga mbongo po balongola libende o ezana kati ya mikuwa. Mbongo yango ezosenga combien? Mbongo yango papa prix bakatanga na yebi na ngai te. Po ba epai bakatela ba prix ye mutaza azwa charge ya ye mama pona kofuta mbongo na yebi na ngai te. Na ndenge bayokana na ndenge bakakola facture na yebi te. Bakoya kaka bazokosa ke mbongo basi bafuta basi basalaka boye na boye. Turo elekaki pona kobima mama oyo bino boyo kute azalaki ya kobima nazalaki ana INSS banda kutu grève banda hôpital etikala na 4 personnes na tikala okimate bango moko batinda so moto ya pesa biso mbongo o 10 000 to bimela boke na ndako to simba nzia pe to ke na ndako o etali kende ba mbongo basenga so ndeni ngala yebi na ngaite na yebi na monta o bango basenga te. C'est bon. So bakakola na kombe na yebi. C'est bon, ton pasteur Kosi azana quelques détails par rapport à Likambango. Pasteur, esenga combien? Merci papa Rabi. Tant au soleil lobina et maman ya Maribiso alabaki quand ma mesa $300 pour un ballon on a dit bende bon $1000 pour Abima. Donc c'est ça. $300 pour l'ongali bende et puis $1000 pour maman Abima. OK, yangwana. Mais apparemment maman azana le côté yemoka tshiko lobango yo pe na njimte ke mbongo no kofuta ngo po yo poza na ngote. Ah. Njamba sunga. Surtout batamite malamu to sangani to tchate un fils que un franc ndeko sala. Donc un franc ndeko sala ki to bimisa. Déjà dit ka mamutu asimbami. Mona kaza mama na yo. Proverbe chapitre 17 verset 17 Bible lobi muninga ya malamu natango apasa comme ma frère. Donc mutu za muninga malamu so mutu yo ka passa comme ma frère na ye. Ngaza ndeko na jeunesse. So za malade na ça l'effort pour bima. So na zo ka muninga na bimisa yete. Donc muninga oyo komona comme frère ndako saki abimisa ndeko na passe. Ce qui oyo apesi et tia bandeko yo bo sunga ma pena nzila matea auto tchaka na internet tant toteaka bandeko yo bo sepela pe okabela biso 100 francs na pe so pesinga eza bien parce que na a besoin mais so po pesi maman mukolo boye ezala mien donc yangwana. Merci beaucoup. Je pense que le pasteur Yangwana Binobaye Bozolanda Biso 10 francs zanango 20 €, 50 okoki kosunga bandeko oyo mama ezosenga $1300 pour que abima hôpital et puis balonga li bende oyo eza le colonae tala âge ya mama asa komi na makoko kasi misolo mizalité to sunga mama pour te abima na esika oyo mama amona pe esengo ya bakoko na ye amona pe esengo ya makambo yango nyoso $1300 mama pourrait likolo balon li bende et puis abimi pe hôpital ake na ena ndako nzambe na lola asunga bino batamte malamu oyo bokosunga oyo bokotinda ta 10 francs pona esunga mama bimana esika oyo. Mbote papa? Mbote papa passe. Bando bota biso ba kombo za nani? Bo bazota sanga. O bazotala yo. Bali baye ba kombo ni za nani? Komona pa mukoko. Pa mukoko nini commission na kati hôpital ya Kimbanteke awa? Le comme ça ngayawa cycle za komata makasi na tension. Donc l'on a piqué crise à partir ya ndako ba memenga butu ti na bana kalchi ba memenga na ndenge na komila kia pe kutu na yeba kite ti na koma kia wa na zolo ba kutu te na zo ninga na te koma ki suba 22h ndenge ba ko pesanga rapport te na ko ninga na jusque nza ba pesa ki pe ba docteur ma yele ba docteur pe ba sangana mi sato ba bazo pesa na ba idée bazo pesa na ba idée bango zo la évolution ti docteur mususu ndoto sala boy na lero zo perfiser wana na zo be le côté wala moko li kanso nzamba pesa ke pa docteur ba meki yango ta ba sala ki yango siko yo na zo lota na sa pongi na posa mai na manu lota siko ko lota posa mai ah pe mai como mukuse ta una serie ma mona bro pe ma mbao voilà mais siko nzo de komi bien nzamba sungi c'est nzamba sali pendati maintenant ni fait traîner na kati hôpital awa et au côté combien de jours déjà à au sali le que faire traîner ngai awa
donc na sucre comment ko varier moke bakotala boy sucre ezalaki na se emati bakotala boy sucre ezalaki na se emati ngabi soki eza mokano monguna satan kufa soni ngai tina botama na ngai tina komi age bona nasala mutu mabe te oyo akani nga mabe nzambe ye moko azomona ye azotala ye alors te na bana ko prier butu mo na bana ko prier bandeko pe ali ngomba bakoya kuleka bato mangomba kochilanga na prière voilà. Et maintenant pasteur Kosi asungi na fati pour kobima Wolobanini na pasteur yo azotala yo et puis na bandeko nyo surtout au baza li banda ya mboka bazotalo à ce moment vraiment na kumisi nzabe nenga pesi pasteur pindanguya ya koya kusunga ya kubisanga ka hôpital po na butu na zwa ikutu vision na iswe mama baranga bino na moni batumi bale baye bateni babi o ezambe to na yote il faut bima okela ndako oyoki angabi merci o ezambe to na yote nini usala pasinga bamakolo douleur abi nzambe ko sala ba douleur wani osikosia ati na vanda ki na tongo pe na sasi glycémie qui na 129 ngabi gloire à Dieu o ndenge zalaki ko varier ba 300 ba 280 ba 300 OK maintenant on passe à 2 jours voilà. Merci Mamba, donc merci papa et bazo fait son billet de sortie non pas passer un Kosi. Merci. Merci. Papa Mukoko. Antoine. Donc nzamba salingolo kangama na nzambe pour quand nous confesser kombo nzambe et Jésus-Christ de Nazareth naza na makoki ya kosala mutu makambo mutakanisa kite nzambo lotaki na butu ki babike eza place na yote akokisi yango pe makolo zotika donc tout sambela kaka Pierre Boko tendre Père Jésus-Christ de Nazareth na sambeli pona papa Mukoko Père c'est vrai minganga bayokola nzoto ya bato mais yondo ebinzoto mutu koleka mutu tika nzambe ya lola obimelaki na ndoto obikisa ye makolo oleza la fermi maintenant na kombo na Yesu Christ de Nazareth na déclencher puissance nzambe kota pengu ya guérison kota katne bikisa na kombo na Yesu Christ to sambeli amen amen. OK merci Merci Obumba. Voilà, bonjour docteur. Bonjour papa. Bando baota na biso bani bayeba kanine komeleki no lobby oyo intervention ya pasteur Kosi et yaki kosunga bandeko bakufela ki mwana awa. Ezaki na ndenge nini docteur yomzaki. Merci. Bon, pour préciser non liboso. Naza biologiste médical, naza médecin. On a travaillé à labo ya hôpital général de référence Pierre Faucon de Kimantek au communément bato ababengango INSS. Le nom c'est comment votre nom? Moi c'est le biologiste médical Papi Alingo. Alors toyambaki kamoko ezaki na moi. Maman moko yaki na mwana ya 2 ans. Et en tout cas azaki Domini. Alors comme d'habitude na cadre ya kosunga toyambaki ye nanu tosali banalise et tout le monde est kazaki na anémie tozongisi na consultation par ba médecin ba consulter ba mona ke failli ko transfuser bon vu urgence bien kazaki ne l'autre côté moyen que ça l'autre mais il a fallu ko soigner moana to pesa ki makila après que ça la banalise ba compatibilité ma kamunyoso bandi ko transfuser au bout il y a 25 à 30 minutes et moi na wana akokaki suko vivre te nzamba permettait ki azongisa molimo na ye a retirer molimo na ye plutôt et na nyonso to salaki la maman n'avait versé aucun sou, aucun rond. Donc elle n'avait vraiment rien. Alors Atika qui corps accueilli ndeto bandai kozela tozeli. En tout cas tout le monde est de l'autre côté. Tout le monde est moututé ou akoya
honorer ba facture oyo sengelaki. Et Dieu tokoki koloba asali bango nanu grâce par l'entremise du pasteur aye ko honorer facture na bango pour baya ko récupérer corps parce que batikelaki biso corps malheureusement nous aussi. Combien de jours? Et ça là qui 24 heures. Donc il a liti les compositions déjà comment qui kobeba. On a déjà kobeba moké. Donc ceux qui continuent à qui nengoana n'y a cause à la bienté dans le cadre de la santé publique n'y a cause à la bienté. Donc tous en a sito tozo yamba ba malade belé surtout bana zomona bon ba mouche ba koyiko koyawana et puis koya lisusu pas ba malade mususu ko se déposer na biloko bat bazolia ezaki bienté. Dieu a fait grâce que le pasteur est venu honorer facture et la famille a pu récupérer l'enfant, bon disons le corps et bakenaï. Voilà. Un mot, le pasteur a juste salé au nini et puis la bande de gomusu batotala yo o bazala peut-être les conditions mais bazora tenter bazora peu force au sala marambo pasteur salité kosi. Na ndeko kosi sincèrement du fond de notre cœur te remercier. Tu dis que les gestes oyo nous amènent toucher parce que pour nous ça il faut que Dieu a touché yo. On sait que Kaza n'est pas un millionnaire ni un milliardaire, mais c'est plus le cœur et Dieu voit le cœur. Et naba ope ba tikali o ba koyi kozala animé na ba volonté wana esika ya ko kolona esika ya kosunga eza plus na ba milliers oyo tozana kimbanteke eza milliers à peu près reculé urbano rural batu mingi baza kotoyo niveau de vie eza moissé. Tokutana na bakawana presque chaque jour il y a ba mutaye sans rien et tozana bakawana ebele d'ailleurs kutu mingi ba malade mingi tozalaka bo soigner avant noka 3 mois zo futate 2 mois ceux qui biso moto initiative te boya jour mususu boy komona akimi tellement to mesani na bango komona komsu bo sutuka akimi na ye. Voilà. Merci docteur en tout cas de ce pays. Voilà, merci. Tout bien que ça pasteur pour que tout soit né passer de passer dans ce cosi comme déjà moi pembeni bande obata bisemwe bayeba santé na yo et puis santé etonga za boni boni. Merci papa Yves, santé za bien ngolo nzambe bongo etonga na kolo peso qui est bien ngolo nzambe. Je salue mon père la porte tchèque qui a salé skaza na mboka ngolo na musala sala ici qui est pasteur Jérôme nzamba pambola ye pe bande konyoso oyo balinga nzamba pambola bino. Voilà, na benser déjà bande bazo la comment bande bazo souffrir na ville Kinshasa tout monde ndeko mongo kuna lokolo eza kopola tout monde ndeko na biso mususu ya mwasi belisi mwana lokolo eza na problème to mbala liboso to kwa mwana moki abeli AVC kaka na hôpital Kimbateke. Voilà baka ezebele bokotala bokomona bango bako s'exprimer boyoka ndenge balobi. Alors motivation nini etinaki pasteur Kosi au sala acte. Merci beaucoup papa Yves au moins na vie tant que vous êtes là, il faut parce que vous n'êtes pas au là. Alors, moni la salle à prier chaque jour. Mais prier nous sommes des égoïstes dans la salle en côté. Prier nous zaranini, nzambe, nous sommes canal la bénédiction pour nangai. Si ma muté manaï bakaza canal la bénédiction pour nanga, à salle au côté aïe. Et en retour on va bakakolo, on va prendre canal la bénédiction pour naïe. Si ma muté mangana kwa sala. Mais mingi batasambe la prière nanga muka yaye. Moni mutalinga terrain naïe moko me batute. Alors tant on a ça la prière on a mingi nzamba kwa si mangana za canal la bénédiction pour na batu mu bazaki na hôpital. C'est ça na yaki ko rendre visite na kati ya hôpital pour na ko luka ko limisa bandeko na kati hôpital na geste auto tu ça là bozaki présent bon moinenge elekele. C'est une occasion anniversaire nanga. Na monaka joyeux anniversaire. Merci. Déjà les gars na le 10 octobre
bongo loko eza mwana ngezo continuer kaka et to ngeto salango après séminaire parce que na baki après séminaire ndi to ko sala action oh mais to ndeko le hôpital to ko ke pe to ndeko sambe na po nzamba orienté nzamba orienté ki biso awa na INSS na kimbate ki référence marché yangando to wenzangando ndenge bato ayebeli yango. Voilà, et c'est pas la toute première fois qu'il y a aussi la Maramba Boye. Tout le monde qui est sunga qui dans biso Mavinga Rabi azaki aussi na bandeko bazaki bandundu famille mobimba akenda ko tala bango. Alors lelo tant tali bandeko makole pola koto boye, donc ça fait très mal comme on a battu mususu akangamika pona nyongo ya 20 000 francs congolais dans l'hôpital. Alors et c'est le nom de nous ba kawana ni surtout tout monde ya bana ya ba papa ya mutakufa ki o sunga ki lobby a sali 2 jours déjà dans 4 hôpital mais oye o sunga na moi muki ozaki nango. Et aussi une chose, est-ce que ils ont la possibilité motope mais fortement dans la cima o sunga kayo pour que les lots ça ba acte ça la lelo. Merci beaucoup. Je pense que la personne qui est derrière moi c'est Jésus-Christ de Nazareth de Azo Sunganga na moi muki wa pesanga. Je me suis sacrifié quand je prêche l'évangile, tant batozo serving na bofrande du prophète na makamsu na bosala de na linga kipe na pesa na sunga pe bato. Tout ça na pasteur mo pasteur Blaise na bapambola et pasteur Blaise al bara na biso andor ba na biso de Kamboto so ça na muta pesa ko 100 francs, yo za tana mutu mo pesa ka eta 50 francs. Donc c'est ça. Alors tant bato sunga ngape parce que ça peut demander comme ça sunga ngo vandi boya tinilo moi 100 francs à 8 ans na qui agence atilo a pesio tant ba sunga ngape na sunga bato mususu. Alors na wana tant na saki séminaire to dépasser ke belé na teka biloko na koteka pour na kaka to sala artu 100 000 € et to sali yango na ngola nzambe. Donc c'est ça. Pour moi on peut aussi bandeko ndo moni bakana bango c'est non qui passe makoki et zate pour les moments pour ko sunga bande comme subatikali tala mwana na mukie babi ne ba expliquer ngai pour basali pansement si basali moto mususu pansement ba kiso ko tika basali mwana mususu tala mwana mukezo souffrir. Alors passiona or Proverbe chapitre 17 verset 17 Bible lobi moninga na tango passa comme un frère si moninga comme frère était ça passe donc faut à la frère parce que ceux qui ngana souffrir ndeko nangai to ya nanga Sylvie to ya nanga Timba to mama nanga Marilus ordinateur Sophie akoluka asala quelque chose pour la leki na ye to pona ya na bango pona leki nanga Marlène ndenge moko pe ngape na komi frère bandeko na pona ko sala mais to sai ko sala mais baka etika lebele faut des moyens to sali ko sala mais nzamba zanzamba ba surprise agréable akoyi ko simba pe mutema ndeko musundi to sali ba peine kendeko simami okoyi ko kota pe na kata histoire batu oyo okoko tapé na kata histoire batu oyo osala quelque chose et osala bien angola nzambe. Voilà, liloba ya suka pour kitoko abana tous abande comme susu baza premier biso. Merci ndeko nyoso simami ko hésiter benga na piste 243 89 52 667 plus 243 89 52 667 ozwanga moko ceux qui opesi to komisa. Donc c'est ça. Oh, bah, tu vas passer ton commissi. Bon, ça, tu as passé pour n'importe quoi commissi. Et puis, tu as adresse et n'avons pas de numéro de téléphone. Donc, c'est ça. Merci. Ndeko, un mot par rapport à l'école de Bisso, surtout comme on a gâté l'hôpital. Et surtout, au révérend pasteur Kochaoto Lobate, au Baksani. Ok, merci beaucoup. Bisso Toyaki, Bisso Nyon Sunde Karat, Bomoni Bisso, tu accompagné pasteur Kosi pour na action ya Kosala. Bon, et puis ça me dit que batu nyon souté, mutu na moi na ye anniversaire, tana ya ko kaipe ko fêter anniversaire na ye, mais tala ko ndenge ya sepela ki a fêter yango na bande ko na biso baza na pasi. Alors biso nyon souto moni ndenge lekeli to moni baka bande ko mususu ndenge uti ko lo bande ko za na pota ba misusu bambongo ko bimbeleza te. So totali bien na nyon souto moni bambongo mususu za bambongo mikie. Bambongo o batu musupe bazo salela lelo okoyi pe ko sungela bandeko wana. Alors ceux qui nazo lancer message mingi pa na bino batu ya mitema malamu mabele malamu yorlonela yango wana. Ceux qui okanisi batu wana nzambe pa okanisela yo. Pasteur ko asali yango to tiango boye na émission. Azape na ba million te. To tiango pe boye na émission pona te to sala mo avantage sérieux mais to lingi pe bino pe ba o bokotala yango bozala na mutema wana bo contribuer na
œuvre parce que toza posa lisungi na bino bandeko pe bata posa lisungi soki bo pesi soki nzamba pesi bino mweloko na maboko bokanisa bandeko na biso bazo souffrir tant yo zolia mwambalo zolia nini ba msusu aza na hôpital ata ya kolia pe ezatelo kwa mama wana utaye koloba na bana obatika na ndako ya kolia kuto ezangaka bokanisa bandeko wana eza malamu nzamba omona bino vraiment merci bandeko botala biso ça fait très mal hein. Batu va souffrir la ville de Kinshasa, batu va souffrir. Ceux qui zolia, baleki bazolia, bandeko bazolia, yeba missus bazan hôpital, rota la bangote. Et tout ça qui n'a pas vu ma vie à pemer ndeko na biso Yannick ou le colo, muninga ne chauffeur, atika bilo comme abe na mutuko epa ewa piye akozwa na sima. Tala lelo le colo ndeko ndenge komi. Mame milinze mbota la biso Dominique Kele. Bandeko ebele Jean Moulou Melchior Santé de Bruxelles autour la biso Guillaume Tissoaka bandeko ebele bota la biso Ravi Mavinga un mot par rapport à autre monde nayo ça fait très mal au monde de surtout ndeko chuko kolobia siko Yannick le kolezika qui est pokaka aolukaka survie azolukaka ndenya boko la bana et basali ende mwana ça fait vraiment très mal azan bana ninga lobi ba otanga na apparemment ndenga nazolanda le solo c'est comme si ba otanga te mais ba je sais que bana ba otanga pour que azala quand même bien tu vois et au mesana ko bima biso na to kutana na ba reportage news tozo luka l'essentiel aux mois 10 fois et son appel famille et son ba parents et son bande comme sous mais ce que tant au fan ici mutu bo 10 mois à l'hôpital les colo nous omona ndena moneli yango c'est vrai toi ba to sambela mais et bika lelote de fona no bota misuni et puis et bota poso likolo zonga nanzela tala mama mususu azana yazana hôpital bana ba utanda ba le lenzala na hôpital taba réalité makambo et ça passe est-ce que makambo ça m'appelle ma pays mususu to kana ngitesa to na Congo na biso kako ya on a zone ngana kepe ba payer mususu na mira kotala nanu soki ndenge ni ponga yi ezo sanga passe oui mon cher tozaki na yo tu as vu comment on a fait de larmes aux yeux je dis merci au pasteur Kosi Nzamba Sunga Baxele lisusu c'est un ami tozaka na etanga zoki initiative ya esenga mbongo na onte tu au monde ça moi konjuma ko bunda moi code moi boye oluka ça quelque chose ndengo lobi tozeni na bana bandundu tozeni papa mundanga ndanga tozeni pe jour anniversaire nanga kene na orphelinat na ke fêter na ba orphelin ça fait parce que oui c'est très bien merci et Nzambe Masunga asala bandeko bino mtu bolanda biso message nga na ye nango sikoyo ndeko nanga Yves ce to bito ça ba fête anniversaire to boy mona ba suite nango mutu boya fingaki mutu boya bundaki récemment ba uti ko beta vezoro mabiela vezoro alielo kutu et izaka pour na fête et anniversaire zo ça la passe et zo ça bien te ya on to comme ko préférer ta ba geste ya boye parce que yo ki ba beti Yves oui o ba beti rabi to fingani pété to yeto sali geste o et sungi kutu ne ba to ba bimiso hôpital ba kena bandaku moi soulagement Nzamba zomona vraiment bino ba tamter malambo olanda biso boss na biso le boss américain Raf Ngindu Didier Masuki Pepe Kiala en tout cas voilà mande fois Pepe Kiala vraiment ba vraiment de la fois bande nyonso yo komona na moi 10 fois na yo atapa na bisote tinda atapa pa kosi to bande ko mususo yo moni eko koma esunga bandeko tani tindeko adresse na bango déjà toza ba adresse na bango to go contacter bango raisa a signalé biso minute vraiment na lobasu mingité ça la geste d'amour amour et compassion mona na to sunga bandeko bazana ba hôpital bandeko ba en difficulté Nzamba robo santé akopambola tika Nzamba pambola déjà ozwa mbongo pe otimbo sunga bandeko. Voilà, merci, grand merci comme ça, toi, José Bailly, la JB Service, agence assis, et la Pessi Moto aussi, na lycée Mukenge dit LM à d'autres Labisso, sans plus tarder, reste Kangi, Tosuki Wana, Mbalasima, à la prochaine fois, si de nous peut TV. Bye bye.